Bon, eza ta aigle baloba yango oyebi nzembo moto oyembaka mingi na kini ti ntango yango oyo e ntango yango oyo likambo likambo na ntango na yango e oyo ntango ya ipupa e. Donc bato batondisa stade ya Fally eza bakende na Wenge nani yango andima na bien mama nani yango andima babetele lisolo ya le 29 octobre azalaki te nani na bi omoni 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 le pas de Ferre Gola petit na nga oyo nalinga mingi moto na tembe, le chanteur Héritier Watanabe. Il pense soutenir Fally. Voilà, alors soki kutu Héritier Goga asoutenir Fally, bon, yo musicien mosusu boye, bo mosusu boye osoutenir ye te, eza eloko te. Mais oyo Fally azwi ya certifié, donc français mpena ko avandi atali non, Fally avandi plus de 100 000 exemplaires. Oyebi ta mosusu baocomprendre te, baocomprendre te. Eloko ebimi na France oyo eza ya Tanzanie te. Donc banda misiki na biso ebanda, moto arepetaka na tiner abimi azwi disque d'or ya liboso, Fally Ipupa. Concert wana, concert wana, Fally moto abeti F victime de bétiante, basponsor baye nde pembeni ti. Alors soki mpe Fally yanga abeta eloko boyebi oyo bamusicien congolais babetaka biloko te, basalaka gratuit te. Bon, tokoka babillet na nko. Français mpena na SNEP bazwi mpena mokanda, bacertifie yango mpena ke non, ça c'est pour Fally Ipupa, mama. Disque d'or banda ozwa liboso na ya mbala. Ya batanzanien, ya bacamerounais. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Ngai ngai yo azali ata basantima yolele yolele yolele. Marcelo Kavana wapi ya Christian de Cordes Benilo Kaso wapi. Congoli solo. Voilà, aujourd'hui j'ai passé toute ma journée à Bandal, juste pour le cadre de la promotion du 29 octobre de Fally Ipupa. Et là, je suis avec le vieux de Fally Ipupa de Bandal. C'est l'un de ses vieux à boire mingi. Donc, moi, s'est présenté pour boyeba ye. Puis il va essayer encore un peu de nous parler de 29 octobre de Fally Ipupa. Bonjour. Bonjour. Bon, omoni ngai nazali ju ya musée ya commune oyo, ya quartier oyo Mapengele, ju ya musée. Ndenge Fally abwakaka nga, ndenge Fally atombola ngai, continent mobimba eyokaka nga. Santé kitoko, santé kitoko. Donc mwa makambo ezalaki, mwa makambo ezalaki, mais esalaki mwa makambo ya mike ezalaka nango liboso. Santé ezalaka mwa déranger, mais esaliki santé ekoma nango déjà normal. Le passé batiaka yango mingi na actualité te, le présent nde eza mingi important. Eza ke je suis en bonne santé. Et le présent plus toza na likambo ya le 29 octobre na stade de Martyr ya Fally Ipupa. Yo oza vieux na ye, boyebani banda kala, donc j'espère koyebi Fally depuis Bandal. Depuis bomwana, depuis aza na première primaire. Depuis nayeba ye na ndenge ekóma na 15 ans, nayebi ye toujours bomwana, parce que atanga na l'un de ba jeune frère na nga, atanga mpe na petite sœur na nga moko na Saint-Jean, atanga mpe na bapetit frère mosusu bayali bazeti bokana baputu aka na Paris, ba Douglas Bokul na moko moningani moko azalaka mpe musicien lokola ye, que son âme repose en paix, mpe Gesh Lipela atanga mpe na baguilin. Comprendre ba Guinéen, bon Guinéen ba pona bango musala Nzambe. Eh, donc c'est un peu ça quoi. Bango baza na mangembo, mais aza muninga Fally. Ye komona petit na yo enfin cette fois-ci après obeta ba stade ebele, abeta na baétranger, totomoni pa beta ba Bercy, ba Olympia, en tout cas pour biso presque nyonso. Mais lelo tomoni Fally Ipupa asigné enfin Stade de Martyr ici à Kinshasa. Plaisir na yo eza ndenge? Bon, plaisir ezali vraiment ke makambo oyo Fally aobeta, asala sikoyo, na ba 2007 2008 ayebisaka ngango déjà, ayebisi nga ju ya musée zala awa na kosala makambo ya minene na mboka oyo, donc korata yango te. Eh, zala awa po na kosala yango, namonaka yo ozalaka po ta tozosepela ozalaka wana. Eh, donc aprometa yango déjà avant. Omoni maloba chef ezalaka na maloba mosusu yali erassuraka bato ke oyo azoloba na nga oyo aza chef, hein? Bacertitude ke moto azolobela nga. Omo ntango osalaka, osala mokili na yo, il faut ozala sûr de toi, il faut ozala sûr de toi ke mokili na osala, hein, eke liboso, ocomprendre. Alors biso atake Bandalungwa na indusa ya Bandal, hein, natali mpena ke non, ah, Nzambe atomboli Fally, il faut nazala pembeni na ye. Omoni, donc c'est ça, ta na comprendre ke Nzambe atomboli ye. Et puis ezalaka tolela collègue na biso moko boye, azalaka fondateur ya staff moko tozalaka nango kala, le Kundelpin, que son âme repose en paix, Baron Wembia. Nde fala monaki mpena ke vie fozala yaya, fozala awa ndeko, fozala awa frangin, fozala awa parce que na osala makambo minene na mboka oyo. Lelo ozo azobeta Martyr, naokamwa te e naokamwa mpena te parce que omoni biloko mosusu eyali, soki oza déterminé, tu vas le faire. Quand tu travailles beaucoup, tu vas le faire. Omoni savoir faire na savoir travailler beaucoup, eza eloko te, eza eloko te mpona Fally. Donc akosala yango, akosepelisa Kinshasa mobimba ndenge asepelisaki bato ya États-Unis, bato ya Paris, bato ya Bercy, bato ya Zénith, ba Los Angeles. Donc tout le monde sera satisfait. Oyebi ke na mboka na biso toyemba kala, oyebi la ville, il y a longtemps la ville a chanté, il y a longtemps la ville a Il n'y a chanté. Pas longtemps aussi, le 30 juin, la ville avait chanté. Non, là, je pense pas, je pense pas. Ah, Wenge. Tala, omoni Wenge peut-être. Omoni Wenge ezali orchestre moko na Banda Lungwa, esala belle époque. Eh, esala belle époque, mais oyo Fally osala lelo, hein? Ah, Wenge bayi loka 6, mais Fally aye moko. Eh, Fally aye moko. Omoni lokwa Wenge en concert na JB na Wera na Adolphe na nani na Makaba na Masela na Blaise Bula, mais oyo eza Fally ye moko. Yo obosanaka JB atondisa bastade wana ye moko, Wera 22 ans asala. passé, 22 ans passé, 22 ans passé. Stade wana na génération banda bango basala yango, moto oyo osinya yango ezaka. Osentir yango le 29. Mwa kobanga eza mwa. Ko biso bangaka te, toa bana Banda Lungwa. Eh, toa bana Banda Lungwa. Ntango totambusa mokili oyo, misike eyaka na Bandal. Eh, toa na Banda Lungwa. Banda ebimisa bato ebele. Eh, donc nde eza na biso ke makambo ya kote na biso. Eh, donc toa Banda Lungwa. Ntango Fally alobaka ebanda derrière lui, eh, on est derrière lui. Malgré lelo bato balobaka ebanda yango apparemment ekabwani. Te, par rapport te, Bandal ekabwani te. Tala, Wenge ezali orchestre oyo ezalaki na jeunesse na biso. Omoni biso bapapa ba 53 ans, 52 ans, na okumisa Wenge lelo ndenge nini? Eh, toza limité. Mais so otali bafanatike ya Fally lelo, baa na 15 ans, baa na 22 ans, baa na 23 ans. Omoni bana babetaka baparis foot, eh? Bango nde bafanatike ya Fally, bawarrior. Okozala nde na ndako, abeti paris foot ale 100 000 francs, yo mama oyebi te, mais ake concert, amemi 5 masa na ye. Ozo comprendre, eza génération Fally. Toaka na génération Wenge, lelo eza génération Fally. Yo vie, yo oza na miniti oyo toloba yo mpo oza wa. Naza big warrior, big warrior. Ndeko nanga boki ya lokondo ekonda amati ndenge wana, nga naka etika ye, natika ye te, natika te, natika te. Mambo bangala do bandeko na biso. Natika te. Moto ayemba mongala, mwana Nzambe, natika ndeni, natika ye te, natika ye te, natika ye te. Hein, jamais, jamais natika ye. Comprends, hein, c'est ça, jamais natika boki ya lokondo, hein. Natika te, natika te, mama na ngai nayebisa yo. Eh, eh, omoni Fally, c'est un bon tonton, c'est un bon tonton, c'est un bon papa, c'est un bon frangin, c'est un bon collabo. Elobama mpe mwa ebele que Fally aza mwana Bandal et tout et tout, mais apparemment asala elo moko te ya grave na Bandal. Nga naka na fondation, totonga hôpital ya monene kala mingi te na Bandal. Basi bango botofele kala mingi te na fondation, totonga hôpital mwa monene, tosomba bloc mobimba Bandal. Tomoni babloc nde yaka na Bandal 1, 2, 3, 4, tosala yango hôpital ya monene na kati ya Bandalungwa. Babiloko tout ya déjà, omoni babiloko esalaka eloko etambola, eza déjà marche, ocomprendre? Eza déjà marche, tokala te. Surprise ezali. Surprise eya makasi, bokosepela, bokosepela. Babi mpe concert le 29, Antony mpe bainvité te te, obengi Nino, obengi Daju. Jonathan Lusamba tie awa, bakomi Fally Ipupa en concert au stade des Martyrs live. Bakomi Fally na groupe te, Fally Ipupa, Fally Ipupa, comprendre? Bakomi Fally Ipupa en concert live. Soki oza neti yo obetaka musique, neti osaka, oza journaliste, oza chroniqueur, osala émission, collègue no moko ayabi: "Ndeko na nga, lekisela nga ata mwa 5 minutes ya message na nga oyo epanza sango." Ndenge bosalaka mpa na bino, soki moto aye ayemba, mais aza invité te, ayemba na ye, mais tokobengana motu te, eza musique, mais toza na invité te. Soki okomona moto ayembi, yebaka ayembi mpo aza musicien, eza boulot na ye, ocomprendre? Eza boulot na ye, mais tobengisi mutu te, mais aya nde concert ya Fally en concert au stade des Martyrs. Voilà, tolandi mpe mission ya Fally na Mami Ilela na tolanda yango ya pas longtemps, abi akobeta mpe tour na Bandal. Donc oya osala mwa carnaval na kovanda quelques minutes na Bandal, bana Bandal nyonso bapesi nde jour te, osenga bango bapesa jour aoya ovanda na Bandal. Mais vie jour yango mpe concert ezaka ya Fally te, bino soutenaka bana Bandal. Te, oyo biso tomoni Bandal eza famille moko. Omoni biso kala tozalaka, kala tozalaka na président moko ya monene na mboka oyo, azalaka na Bandalungwa, komoni Mobutu Sese Kokongweni wa Zabanga. Eza mwa bacaractère toadoptaka ya papa Sese, ocomprendre? Ayesaka biso tata bo moko, ekolo bo moko, mokonzi bo moko. Eza bacaractère kaka toadopta. So ozwi bacaractère wana ya impère nde ezalaka, ozala bafai te, oyeba ndenge okumbela, oyeba ndenge odirige. Omoni Fally adirige biso wana po aza na structure ya Mobutu yango. Fally mpenza aza des king ya Bandal. Le king, baking baleka emene, azalaka king, que son âme repose en paix, ocomprendre? Toa mpe na vie na biso moko boye ya Bandalungwa, abanda musique komi na ye mar roi Mantele, ye mpe azalaka roi, ozo comprendre? Danse ne kutu fala binango, danse ne kebana kusasasa comme lion, ha ha, ocomprendre? Aza mpe roi. Lelo lokola mwana na bango, leki na bango Fally Ipupa akomi roi na bande, toka kaka balégende ya baroi, hein? Roi oyo asili, oyo aremplace na palais royal elaka nini? Le roi est décédé, vive le roi, c'est ça. Voilà. Et organisation nini oyo Bandal ezosala mpona le 29? Parce que baninga basorganisa mwa moke, peut-être otya bus moko mpona bana Bandal, mpona bana Bandal mpo okende ti stade par exemple, tosomba billet autant vie tosomba billet. Bon, biso tozali parmi baorganisateur, toali baorganisateur ya plan, toali bato oyo ngai naza na big warrior, ocomprendre? Nde na big warrior, bapetit to bawarrior baza organise, basensibilize nde baokende baosala na ndenge ya Bandalungwa, baokende babonne difforme, baosala eloko mwa carré ya propre, eloko to eleka ndenge esengeli. Okosepela ntango yo moko mpo omona bananga ya ju ayebisa ye ngaki makambo oyo eleka ndenge wana. Ozo comprendre? Eza ta aigle, baloba yango oyebi nzembo moto oyembaka mingi na kini ti ntango yango oyo e ntango yango oyo likambo likambo na ntango na yango e oyo ntango ya Ipupa e oyo eza ntango ya Ipupa, ozo comprendre? So omoni oyo eza évangile atutana obukana, so otie tembe obukana, so otie libaya obukana, faut ozala prudent. Selo atie libaya. Omoni Fally alobaka eloko moko na droit chemin, bi ezali génération zala mobali, zala mobali. Omoni banda Kinshasa. Nde toyembaka, nde bato babetaka bandule. Na banda yaki ndenge nini? Ozwi eh, nzete ya masangu, otia yango, ozwi nini na mobile, otie lokola micro, ozwi nzela nido lokola drum. Ozo comprendre? Donc Fally azali mpena motu oyo abimi na ba origine wana, arepeta na ba tunnel, eh, aobunda, aoluka nzela, aoluka ba opportunité, asali grâce, Nzambe asali grâce, esali ke lelo aye kozwa disque d'or moko certifié na SNEP. Ozo comprendre? Donc ba français pena na SNEP bazwi pena mokanda ba certifié yango pena ke non, ça c'est pour Fally Ipupa. Mama, disque d'or banda ozwa liboso na ya mbata ya ba tanzanien, ya ba ya ba ya ba camerounais. Camerounais mo producteur na yo ateki nini na Tanzanie, ateki ateki tia abike non, namoni lokola nateki 100 exemplaire, eh, bapesi yo eza nango certifié te, mais oyo Fally azwi ya certifié. Donc français mpena ko avandi atali non, Fally avandi plus de 100 000 exemplaires. Oyebi ta mosusu baocomprendre te, baocomprendre te eloko ebimi na France oyo eza ya Tanzanie te. Donc banda musique na biso ebanda, moto arepetaka na tunnel abimi azwi disque d'or ya liboso, Fally Ipupa. Mais yango te nde osalaka no botia Fally na ba comparaison, bocompare na bavie na ye oyo déjà bazwa ba disque d'or. Dans la vie, il y a toujours la comparaison. Sans la comparaison, il n'y a pas la vie. Mais on est malwa impoli. Oyebi kala to l'orchestre Wenga sala na mboka oyo Fally non asali yango te. Ba génération ba comparer yango te. Oyebi makambo eleka na mboka oyo, orchestre ngo ezala elolobaki toza likolo, otie tembe omoni yango. Nyoka Longo azalaka na Bandal, Kester azalaka na Bandal, Pepe Kala azalaka na Bandal, Kofi azalaka na Bandal. Ezalaki impoli te, ezalaki impolitesse te. Oloba devant mikolo ke oza likolo, ezalaki impoli te. Wenge impolitesse na bango ezala nango normal en fait. Ya Fally kutu ya modéré, Fally kutu ya gentil, abetaka biloko na bango. Fally il est trop gentil. Fally ayembaka biloko na bango, azo reconnaître. Fally akomotia tembe trop na bavie na mama bana Wenge. Musique etambolaka bongo, musique etambolaka na tembe na vocation. Soki nga so asali disque retourner, il faut aloba ngo. Omoni na wenze, moto na moto akumisaka produit na ye. Nga na akumisa elo marchandise na yo, nga na kozwa bénéfice combien? Nga fo nakumisa produit na nga, fo na fula ya nga, yo mpe fula ya yo. Na mesa bawenze yali toka na artiste moko kala na oloba bi so okoti na wenze tambola oyo osomba Thomson epola pamba, eh, so otali mpena na badisque, otali mpena boye ba eh, osombi Fally Ipupa, tu vas consommer. Ozo comprendre? Kala yaki so ovandi bo disque ebimi, bapirate pirate yango. Lelo eza mpasi opirate boka Fally, eh. Soki omeki, eh, ozwa te nzembo okota ekota te, nzembo okota ekota te. Mpo nini? À comprendre intelligence ya technologie ya lelo assurer œuvre na ye. Donc c'est ça, ocomprendre? Eza tembe te, musique ezalaka bongo, eh, musique ezalaka bongo, c'est ça. Mais campagne mpe ya déstabilisation eza makasi par rapport ya concert ya Fally. Non, moko kobanga eza mokie ke concert wana etonda, bato baza vraiment sûr nango te. Te, biso bana Orchestre ebele. Biso bana bana tobangaka te, biso bana bana tobangaka te. Wana babenga yango nzunga ma famille, tala yango nde. Nayebisi yo nzunga omona yango nde eza. Nzunga ma famille babeta yango na succès, soza na succès te. Eloko ovandi kaka boye, oyebisa oyebisa nani ve na biso nani Chaka Congo abeta na Stade de Martyr, aboya, asepela te. Zeko akuta beta. Tala, Chaka Congo aimitaka Lita Bembo, ata ve Gabi Lita ndenge aza lelo na Kini. Oyebisa ke non, ve Gabi Chocho Bokito a produit ve Gabi Chocho, abango tiango, abango tia lar na ye. Même oyebisi Azurai, Azurai produit ve Chaka Congo, abanga na Stade de Martyr. Mais lelo vie eloko oyelakisaka non, Fally akoka stade wana te, parce que tomoni babillet komi ya okaba. Te, problème eza nini? Fally aide son chicon. Fally asa azwi mbongo, azwi da mbongo na ye. Bralima asombi Vodacom, asombi concert a producteur aosala mosala na ye, asala marketing na ye. Soki Vodacom azwi marketing, napesi bashop na ye, oyo problème na biso te, ezwi problème na biso te. Moto na moto asala mosala na ye na ndenge na ye. Moto na moto aza partenaire ya Fally, akofonctionne par rapport à produit na ye. Eza ofele te. Osombi unité, apesi billet, osombi bière, apesi billet, mais c'est déjà une vente, non? C'est pas ça, c'est ça. Soza question voilà. moi ba réponse eza ya ngai. Voilà disque d'or certifié enfin. Na toloba mambo, toloba mambo disque d'or awa et tant oresango disque d'or vie. Est-ce qu'on rêve yango mpe un jour na vie komona Fally oyebaka banda bomwana kokoma oyo akoma? Nga ayebisa nga bina nga ju ya musée ezala awa nakosala makambo minene na mboka. Banda croire na ye. Eh, oyebi omoni nga naka positif, ozo comprendre, na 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 croyant, c'est un gars qui croit en Jésus-Christ, ozo comprendre, na mutu mona ndimela Nzambe, na ndimela Nzambe ma soki mwa obe étoile moto ape yango Nzambe. Soki moto ana étoile, ngai amonaka, nayebaka mpe na accent na langage nde ezalaka, ngai amonaka. Donc tant aigle ayebisi nga ke du ya musée ezala awa na kosala mama minene na mboka oyo, yango navanda na tilo naza wana. Biloko badisque d'or eza bamérite ya savoir faire. Il a tellement travaillé bien. Omoni azalaka na vieux moko boye, azalaka na Shekoba, kombo na ye Yazekoba, papa Swag ayebisi nga: "Petit, wumela wana, wumela wana, petit na ngai wana, bokila lokondo na yo." Et un mot pour le Warrior, rendez-vous le 29 octobre. Bon, nga moko Big Warrior nazo invité ba Warrior tout ya 70 ans à 15 ans. Ezalaka conseil ya bana. Ben oui, acteur a mwa moke. Oyi premier ministre na biso a âge nini? Premier ministre na biso a 42 ans. Donc mokili etambola, bato batambisa mokili bango wana. Kabila ntango akota bo. Kabila azwa pouvoir na 30 ans. Yango mokili évolution esala mokili, donc faut bolanda. Mobutu azwa na 35 ans. Il faut comprendre évangile. Omoni banoko moko balobaka kala na mboka oyo na Bandal, évangile selon moto na moto. Omoni bayakuza kala te, bayakuza ya kala, bana Wenge Mosika, bayakuza ya kala, bayakuza, bayakuza na commune na biso banokoma moto na moto abongisa. Ocomprendre, Fally abongisi clan na ye, abongisi staff na ye. Nde omoni lelo toassure ke na village oyo tokokende liboso, na village oyo tozwa disque d'or, na village oyo tobeta Stade de Martyr, ocomprendre, kala te tobeta na Vélodrome à Marseille, ocomprendre, mpo na compte ya Benzema nde azwaki Ballon d'or na Real de Madrid. Tobeta na Marseille, ocomprendre, mpona tous les Marseillais bazala d'accord. Na Vélodrome tobeta wana mpona tosepelisa bango, mpo tobetaki na Paris, baparisien bazalaki d'accord. Sikoyo tour eza ya Vélodrome. Babi wana beta nde bafestival. Eza oyebi orchestre voyage kala na Kinshasa, bamise bake poto, bazongi. Donc orchestre so longwe na orchestre, orate, olongwe pa Fally, orate, orate, okufi. Talaka na biso bawarrior, bawarrior, comprendre, bawarrior boya, boya. Grand frère na bino, tonton na bino, frère na bino a promettre bino spectacle moko donc muscleux, bokovivre. Nga mona amonaki jour wana conférence atemi pendant 5 heures du temps. Après conférence sikoyo mpona présenter spectacle ya eloo te, namonaki yango nga moko na démonstration. Nazalaki ko nazalaki nakozanga ndeni ju ya mozi akozanga te. So mo nazangi, yebaka naza empêché na quelque chose, mais nakozanga te. Apesanga grand rendez-vous ju ya musée ezala awa na kosala makambo minene. Donc yango nazala wana. Ah. Je salue Maison d'habillement Dubaï Mall chez Candy Bamana. Candy Bamana, je te salue et merci beaucoup pour le message. Nayoki yango, juste, ça, juste en diagonale na Hôtel Memling, na ville, hein, chez Candy Bamana. Et Bibi Mode, ma Bibi Nzale Nzambe ya couturier, na pesi mbote. Et sans oublier Tosha Color, on a un grand marché, il y a Zando sur l'avenue Loa, en direction Bas Congo, je vois. Et je tiens à saluer le boss Clovis Fimpa. Il y a maman Doris Fimpa, boss namoni photo. Hey, hey, hey. Libalo Nzambe, kitoko makasi. Et voilà, on est là avec VNF. Bon. Après le 29, nous sommes ça analyse. Yaka, yaka, nga na bengi so yaka. Donc ça la plus. Tout le monde événement, biso bato tembe, faut tembe. Presse. Azala droit de veto. Amoni, ayoki, azongi. Bon, mbote na ngai na kopesa na ba warrior, ngai mo big warrior. Napesi mbote na Jérémie Eloma na copine na ye, bientôt bakokoma mwasi na mobali ya solo, copine na Esther. Napesi Guilain moto na Nzambe ya Mangembo mbote. Napesi Yazeko bambote. Napesi la famille Eloma mbote. Napesi Azurai mbote à trop, Chocho Bokito. Napesi Papa Boimbo, le père, le, notre, notre patriarche de l'avenir et de la commune, na pasteur na biso mbote, Mama Nita, Mama Ndaya, napesi bango mpe mbote ya mingi. Gabana, nayebisaki yo, futa ticket, yaka ndolo oumela no tokozonga kosepela. Bauti Poto, bato bauti Bacameroun. Aka na Paris, nayebisi aya aosepela. Ya zaza longwa Cape Town, yaka, esalaka 2 jours. Edi ema salaka 2 jours, yaka longwa Cape Town, yaka osepela. Vie Fally alobi apromettre biso spectacle moko oyo osala jour wana, eya spectacle nanu tomona te. Ya solo wana, ya solo. Wana ya solo eza ki ovivre yango. Bango toviva na bawenge oyo. Wenge appartient au passé. Lelo eza Fally Ipupa. Je suis sûr de lui. Merci beaucoup. Ya pandi esui, nalembi, nazwa esu nani oyoka se oyoka se nakokata kati. Toujours à Bandal, toujours à Bandal, quand à Bandal c'est Paris, Bandal c'est Paris, la commune de Fally Ipupa, la commune de Wenge, la commune de beaucoup d'artistes. Et puis ça va, artiste moi ebele. Et là je suis avec Chouchou Bokito, un vieux aussi de Bandal. On va essayer un peu de parler avec lui. En tout cas, concert le 29 faisait somme. Bonjour. Bonjour maman. Nzambe abatela bongo yo. Ok. Voilà. Gloire à Dieu. Concert le 29, il a Fally Ipupa. Oui. Le 29, c'est le rendez-vous ya artiste Aigle na histoire, mais na mboka na ye. Po biso tutu nde ya mokili muna moto azalaka na rendez-vous na ye na histoire. C'est-à-dire, jour mosusu ozwa ozwi no 1000 nde osala mosala, jour mosusu ozwaki 2000, mais jour ya 100 000 mpenza. Bon, mokolo wana Nzambe kamta yebaka. Fally Ipupa, le 29 octobre, a rendez-vous avec l'histoire dans son pays. Parce que dans les pays étrangers, assez, bah, rendez-vous avec l'histoire, on a tous les cas. Eh. Donc le 29 octobre, c'est un méga concert. Te, mais nabi moninga, na expliqué le moins. Je suis né au Lobika, natif de Bandal. Maintenant, grand frère ya Fally Ipupa. Ya makila na grand frère na ye. Eh. Et puis événement tout ya Fally Ipupa banda banda. Po bato babeta mpe masolo ka ya loyenge loyenge. Nga nalongwa le 26 février na Kinshasa. Nalongwa le 26 février, nazwi avion, na voyage, jeune mo avandi pembeni na ngai, toke Bercy. Jeune wana mpe nayebi ye te. Ntango nakomi na aéroport, ntango nakomi na aéroport, bayebisi masa ma présente nga: "Ah, omoni petit frère na biso te, Gaz Mawete." Ngabi: "Ah, nabi olingi nini, chéri?" Voisin na ngai ya avion na Bercy, na Bercy. Donc ngai nalongwa Kine spécialement pour nango. J'ai les vidéos sur mon téléphone. Moi, j'étais là, j'ai assisté à Bercy. Donc tala niveau biso olongwaka rendez-vous à histoire ya Aigle na Accor Arena. Nalongwa Kinshasa, nake le 21 juin 2013. Masala nga ju ya mapengele mpenza oyeba. Le 21 juin 2013, Bralima obetisa baorchestre nyonso na stade. Donc Bralima ezali na baorchestre mo boye eproduisaka te. Donc je pense défunt Papa Wemba, bawenge nyonso, ba grand prêtre Redi Amisi, bani. Fally Ipupa a lancé fondation na ye le 21 juin 2013. Oyo ju ya musée aza cadre na kati administrateur. Biso touti Poto, baorchestre tout ebeta na stade. Biso na Shark Club, Fally Ipupa organiser match entre Fally Ipupa et ses amis les stars, bayaya Touré, badebayor, bagervinio, badidier Zokora, badeplaça. Et puis na pokwa nango concert to na concert na Pullman. C'est-à-dire que kosangana ya bato contre ye asala yango déjà. Ça, je te parle de 2013, hein, il y a 9 ans. Tu étais encore peut-être jeune fille. Donc voilà, tu étais encore jeune fille. C'est-à-dire le 21 juin 2013, nga apesa na badate. Bachocho Bokito, touti Poto, touti Poto, toye kolancer fondation ya Fally Ipupa na Kine. Abeti ye moko kote oyo, baorchestre tout ebeti na stade. Stade oyo de martyr. Le 26 février toke poto, le 28 toyaki na arena. Le 29 octobre, c'est-à-dire omoni bato bacombattre eloko yango. Bon, moi je trouve ça malsain parce que aza congolais, il fait la fierté du Congo. Disque d'or oyo certifié par la SNEP, eloko important ndenge wana. Mais congolais nga banalise yango kaka na motema mabe. Personne ne dit que Fally Ipupa est plus grand que les John Poi, les Joski, les Nyoka Longo. Non, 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 non. Il n'a jamais prétendu être plus grand qu'un JB Mpiana, qu'un Werrason. Toi, logique. Je l'ai jamais entendu dire. C'est de lui-même Fally, en fait. Oui. Je parle de Fally Ipupa. Non, c'est fanatique. Ou non, mais les fanatiques, un artiste ne peut pas contrôler ses fanatiques. Parce que l'on peut-être comme un monene, donc bon, on a peut-être franchement quand il y a Fally, aïe à l'obé, non, moi, genre, bah là, ils sont vraiment Fally. Voilà, nous on est artiste. Le long sur la vanille, bon, la plus belle des chroniqueuses, c'est toi. Ça n'engage que moi. Voilà. Moi, je parle dans le sens que avant la zana, nous, dans le, avant le, maman, elle Fally Ipupa, naza pena mécène, nga na histoire en musique, ya mboka oyo. Chocho Bokito bayokaki depuis 1989 et dans tous les orchestres du Congo sans exception. Donc ça dit que je, en tant que d'abord mécène, amateur de la bonne musique, je soutiens Fally Ipupa. Maintenant, en tant que grand frère, en tant que peine à idéologie, nango, il fait la fierté de la commune de Bandal, il fait la fierté de la musique congolaise. Si ko yo oyo soutenir yete ou bien eza droit na yo, mais oyo zo combattre et par rapport à nini. Tomoni Fally bato ebele baosoutenir ye te, presque baorchestre nyonso tomoni bato awenge mpenza bapese mokongo et surtout voir Koffi Olomide. Nayebi te so mpe boyebani na Koffi Olomide personnellement. Koffi Olomide mpe tomona ye ata place moko tasa promotion ya eloko ya monene boye ya mwana na ye. Quartier Latin vraiment baza contre Fally comme pas possible. Non, mais omoni eloko na ye naloba elongo, le grand Mopao vient nanga palais. Eh, album ne peut tout Chocho Bokito azanga te, c'est mon vieux. Lelo lelo, est-ce que soki mutu a soutenir mutu te, parce que le fait de dire natalaki namonaki nani, comment nani, namoni masana masana biso esthétique champion, namoni bapeti nanga Mignon Abraham, baza baartiste ti. Ya Montana Kamenga kuta tie ba 8000 billets. Tala ba Montana Kamenga, ba, ba namoni ba Tigre Lobeso, namoni ba tebele ba soutenir Fally. C'est-à-dire que omoni Koffi Olomide, il ne peut pas être jaloux de Fally, c'est son enfant. Omoni artistiquement lelo ayebi que mwana mwana venanga mopa ayema nzembo mo bolinga nanana ayema bolinga Fally Ipupa, andima azwa rancune na bamiseni mosusu à cause de Fally, c'est son enfant. Donc c'est à dire que aujourd'hui Fally a besoin du soutien du public parce que c'est pour le public qu'il va jouer. Lelo oyo oyo boyino ko soutenir eza nango droit na, mais yebaka que le 29 octobre, tous ces mélomanes oyo bamonaka ye te, oyo bayokaka kaka na babar, oyo babinaka kaka na babar, bakozala na stade. Babiso tozala na stade. Eh. Oh, ah. Na bandele eza kokabwana te, eza baindividu moko mibale misato mutu oyo aza na histoire ya musique te. Omoni na bano, omoni kende na sala tour na Air France, na Éthiopie, na Turquie, na Égypte, des avions entiers viennent avec baplace un avion te parce que des délégations viennent. Aza Fally Ipupa ti. Te, bozoyeba yango. Nabi omoni na explique congolais nde azala. Omoni nayesaka vie na ngai Jean Pierre Ekeji, omoni eloko nde ezalaka ntango un politicien autaka na aéroport oyo aye na ntanga bakóma na bango te, oyo président ya parti tel aye, bato batonda na aéroport. So mosusu baye lobi, bato batonda ti. Ce sont les mêmes personnes oyo bakendaka, excepté 5 ou 6 oyo bafidèle mpena oyo baninganaka te. Donc bato batondisa stade ya Fally eza bakende na wenge. Nde nango ndima na bien mama, nde nango ndima babetele lisolo ya le 29 octobre azalaki te nani. Ngana biso tokete. Lokuta. Ye aofinga, ye ayokana te na Ferre, ye ayokanaka te na JB chrétien Wera. Na bi omoni le pas de Ferre Gola, petit nanga oyo nalinga mingi, moto na tembe, le chanteur Héritier Watanabe. Ye mpo soutenir Fally. Voilà, alors soki kutu Héritier Goga asoutenir Fally, bon, yo mise mosusu boye, mosusu boye osoutenir ye te, eza eloko te. Ata omoni Ferre chair de poule, c'est un artiste. Il ne peut pas combattre le concert de Fally parce qu'il sait que s'il combat celui de Fally, les gens de Fally combattront le sien. Mais oui, Ferre combattre, non, je dirais pas Ferre, mais bato ya Ferre, tout le monde est Marc House, koleka kolobaka non soki jour wana et que Fally abeti stade wana etondi ye akokata bilamba otambola bongo. Mais sikoyo soki sikoyo jour mpe ekomi akati bilamba, libre à lui. Omoni elomona ye naloba mama, bon, les fanatiques, c'est normal, bango baza na bato fanatique, aza moto oyo asoutenaka moto alingi, mais on ne convainc pas les gens na badébat inutile, on convainc les gens par le travail. Est ce que biso jour wana maintenant nde tokele 29 octobre, toketala Fally aobeta bale to toketala Fally azofinga bato to toketala musique? Nga nde na okende wana nde na invitation officielle mpo nga navanda na batribune te, nga mena na place officielle. Nde na okende wana naketala musique ti nayemba baflaye, nayoka ba Traveling Love, nayoka ba Prince de Southfork. Bon voilà, ba science fiction, babilo tout wana. C'est-à-dire, moi, je vais écouter la musique. Donc peut-être même l'artiste oyo aza ndeko na nga nazwa temps sola na ye te, je ne vais pas voir nake mpo na polémique te, nake tala nde musique. Donc elo na ye naloba, le 29 octobre, boya ebele, boya ebele. Yo ozala obligé, vieux, mais yo. Oh, nga nasombeli bouteille ya champagne nga na bino. Donc so okomi, so okomi Sa vidéo na otiela bino na Congo esengo. So okomi, okomi wana, bino oza presse, oluki côté officiel avandaka, naluka vieux na nga, obi nabenga vieux na nga doyen de faculté Tsotso Bokito, okomona ngai. Na bouteille ya champagne na nga. Bouteille ya champagne nga na bino. Monteke ezonga koya te mpona mela champagne na nga mo. Donc ridi oyo ke amela ye mo akabona ba te et le parce que nabi na bino, napesi bino chronologie depuis artiste aza artiste, hein? Depuis abandi makambo na ye, basuccès na ye, j'ai toujours été présent et je pense que ce serait malsain pour moi de ne pas être là ce jour-là. Je serai là. Tozala. Présentation officielle, il y a disque d'or. Voilà. Mais bon, Congolais kutu mama disque d'or, il y a qui pene, a qui pene mingi te po azaka na molimo ya ya koluka ba divagation. Eh, Congolais kutu amona disque d'or, mais le problème est que il a obtenu ça. Bato balobi yango eza mindele, eza biso te. Nga mo mpe nayebi na nga mo mpe nakoloba te ke te eza bongo mpo nayebi te, mais eloko ndenge naloba loka maman ce jour là, hein, bato nyonso tu balingaka mpe ye. So bongi momona ye amela champagne na ye ye moko. Oyo nani? Oyo 2006, omoni oyo biso oyo année oyo. Donc omoni, c'est à dire que c'est mon frère. Donc moi, je serai là ce jour là. Bana Kini, bana RDC, artiste na bino, c'est votre frère. Il a des défauts comme tout le monde. Moi, je ne dis pas que il a des qualités extraordinaires, mais soki eza pour la musique te, toya, toya biso nyonso. Rudi, bino tu boya, nabenga bana mai nanga tu, bamama Chantal Masidi, ma Chantal Masidi auti poto, akomi lelo mpo na concert, mama na Ejiki Tenge. Donc bamama bazodéplacer. Donc jour wana ntango tokokende yango, petit na nga Glodi oyo omoni, petit na nga Glodi, chauffeur na nga Glodi, moto atemba danze mosusu ye wana lobi kuta ayeli ngai lisolo mo boye oyo vie babwaka babillet na Kasavubu. Nga Glodi ata kutu babobo. Na bien, mais na bien, est-ce que na bien, maman, tu connais le problème de la population congolaise, un enfant de la rue, hein, oyo asengaka nga no 500 francs, azwa 2500 wapi? Fo ayiba. Ndeti nga naza dynamique na, naza na dynamique oyo naza au cadre la dynamique de Jeune Debout Congolais. Moi j'ai acheté, moi Chocho Bokito, moi j'ai acheté 1000 billets pour na membre dynamique na nga. Donc soki bango bazwi billet, boloba ke bakabeli bango billet, nasombi yango parce que nalingi bango mpe bazala. Ça fait partie ya soutien artiste, ça fait partie aussi ya soutien ya mama na biso. Soki billet okaba ezalaki ya nde biso tout de suite, non, bolanda mama wana te. Bon, eyala mpe bakabi billet, so bakabi billet eza mpe mpo bato bamona mpe Fally. Bon, concert wana Fally mo moto abeti f victime de beti basponsor baye nde pembeni ti. Alors soki mpe Fally anga beta eloko, boyebi oyo bamusicien congolais babetaka biloko te, basalaka gratuit te. Bon, tokaba billet na nko, tokaba billet na nko mpo stade etonda. Mpo bino problème na bino ezaka akotondisa stade te. Motu moko te azoloba ke non, akobeta musique mabe te, ezaka stade etonda te. Votre problème eza stade etonda. Tokaba billet na nko, na osomba billet na bino, osomba na bino, kabakaba. Naoke telema na bloc lobi. Te VIP sikoyo, VIP babiya na 100 $. So yo kabela mutu, okabela mutu biya 100 $, ayeba poids événement te. Ya ba 100 $ basomba bango mpo kuna nde basala balolendo. Nga na vanda na place, nga na vanda na place 100 $ te, mpo 100 $ ezalaka na tribune oyo mokonzi avandaka, batala concert na écran. Nga avandaka liboso ya podium, place ba officiel. Nga azalaka wana. C'est-à-dire que bana kini, nga nalinga baartiste tout, boyebi na bino. Nga baboka nga na orchestre tout, tout. Quand je dis tout, hein, so somi dynastie oyoki nga. Okepa wata oyoki nga. Wenge kutu vie nanga JB Mpiana depuis 1989, soki 40 mabanga nga. Koffi Olomide, chaque album oyoki nga. Okela papa mbo oyoki nga. Ok, bodo ça dit nga za mécène, nga za nga mamute ya moi je ne suis pas warrior. Non. Nga za warrior te. Nga grand frère Aigle. Voilà. Nga za nga biso za sage. C'est-à-dire que nga za grand frère Aigle. Namoni musala sala, je ne peux que le soutenir. Et nous allons mettre nos moyens, nous allons mettre notre temps. Même ye Glody, chauffeur nanga oyo aza moto ya biloba, alo biloba la. Ye mpe azala mpo nana omemanga ye andima afa na libanda stade akota ti. Glody moto ya biloba aloba moto oyo banini, mais ozala ti. Donc tozala biso tu wana. En tout cas, moi je ndeko na Hugues aleki ye, bomoni aza administrateur na mambo ya fondation. Moi, je ne parle pas en tant que fanatique, je parle en tant que mélomane de la bonne musique, mécène. Ndenge nga abwanga ntina ba vieux Joski na OK Jazz, donc tala na mage âge na nga naza. Donc ça dit, moi je dis une seule chose: tous les rendez-vous oyo ya bagrande star ya musique sont présents le 29 octobre. Naolakisa soka image kaka na Wenge mpe kaka na biso place avandika na place officielle. Nga mpa na nga nsima te na Wenge mpe nazalaki mpo nauti na Wenge te. C'est-à-dire lelo omoni, lelo nde eza boye, ata lelo concert komi nani oyo mpe naolinge mingi boye, nayebi bakotene ye mpe so abeti na okende mpo naka te concert na showbase mpo na ye na matanga. Donc nga mpena artiste to asala fierté Congo na okende. Donc bina file mpe na okende. Donc merci na bao tu namoni Bendoson numéro 1 atie lelo vidéo asoutenir Fally Ipupa. Est ce que babendo bana besoin bango baza baartiste te? Baartiste te. Quand frère lelo ezalaka mpe problème ya Congo, eza même bino bachroniqueur, yo osala mosala mpo basoutenir yo, bakocombattre yo. Nde eza boye lelo, nde tingano toyebani boye, mais niveau ya poto na fungo lelo bakoyina yo omoni. Kaka alobe mwa bien Fally kote mo yo kuna olekana te. Mama, ata bayini, ata bayini yo, biso toya majorité. Donc nde eza na le 29 octobre, on sera au stade. Bofinga, bofinga te, Fally oni Fally nde aza na assurance na ye, aza nango oyo na otondisa stade, azo edépendre. Azoloba yango, biso mpe tokamwa ti mpo ntango aloba yango, atia elikia na tsotso te, aza na bato oyo atiela elikia. Donc c'est à dire que ntango aloba yango, ayebi eloko asala. Donc le 29 octobre, bana kini, nga kutu omoni biso toza baekonda, peuple na biso na baFally Ipupa. Nga aza sage ya ekonda, tozobanga mpo trouble ezazala na nzela ya Bandundu, mais ekomi ya kimia. Tala délégation ya baekonda bazoya, mama na ngai ye. Donc omoni Fally azalaka mpe prince na village, c'est-à-dire baekonda bazoya. Kota mpe tolinga toyeba, azalaka vraiment moto abandundu to ya banga ya kote ya biso bangala? Non, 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 je vais t'expliquer. Biso toza baekonda, c'est-à-dire que na ndenge ya logique, biso na bamongo tozalaki peuple moko. Président Mobutu, ntango akabola, atia biso na Bandundu. Donc biso okenda neti kota mai Ndombe. En réalité toza bangala. En réalité biso na mongo tosala presque nde mo. Moi, mon papa est konda comme Fally pour son papa est konda, ma maman est mongo, mais quand les deux parlent, c'est comme si c'est un même peuple. Mais na ndenge ya nini, toza baekonda. Donc ça dit biso province biso mai Ndombe oyo mama Rita Bola gouverne. Non, mais non, ekonda non, oyo ayembaka na biloko ayembaka na ayembaka kimongo te, ezalaki ekonda. Et non, babiloko toyembaka na babiloko tu oyo ayembaka ezalaki ekonda, lokonda. Mama na ye, mama na ye aza tomba kaka na laki. Donc batomba, baekonda, basenge. Donc omoni Fally ayembaka, kanisa ayembaka kimongo, ayembaka kimongo te. Comprends? Kimongo ayembaka nde na mabele, nzemba mabele elisi wana oyo ayembaki wana, mais biloko tu ayembaka wana ezalaka lokonda, monoko na biso. C'est-à-dire nous sommes comme des bangala, parce que toi après c'est bangala, toi bato moko, mais na ndenge okabola biso ça mai Ndombe. Ce jour-là, j'appelle tout le peuple congolais. Naboyi kobengaka baekonda, bamongo, baluba, bino tu oyo bolinga Fally Ipupa, amwana na bino, aza ndeko na biso, aza artiste ya mboka oyo monene. Soyons là pour le soutenir. Lelo lelo natuna bino question. Yo olobi okozala te mpo olingaka te. Ondimi maintenant orater, ondimi maintenant orater banzembo kaka mpo olinga motu te. Hein, maman? Ba Ivoirien koya bato kutu baza ya bamboka mosusu oyo soutenir artiste, bato bauti ba Angola lelo bazoya. Est ce que vieux bike lelo bato ebele neti na ba Angola wana eza na bato bandima te ke Fally aza Congolais? Mais voilà. Aza Américain, aza Congolais. Mais c'est ça le problème. C'est le problème, c'est que, mais bon, Jésus aloba la Bible déjà, nul n'est prophète chez soi. Omoni lelo kende na ba pays Afrique. On te parle de Koffi Olomide là-bas. Omituna, est-ce que tobeta lisolo ya Koffi Olomide moko kuna bamoni Nzambe? King of Congo. C'est-à-dire que moto aloba no mpena ke tu connais Koffi? So na koti na appareil photo, nalakisi ye photo yanga na Koffi. Eh, toi tu connais Koffi, tu parles avec lui? Oh, mais viens na ngati. Mais c'est parce que batu bandima na bango te. Omoni eloko monene, ce jour-là, le 29 octobre, ce sera la fierté du peuple congolais. Venez nombreux to soutenir Aigle, notre frère, El Maravilloso, El Pichichi, El Excellentissimo, El Fenomeno, El Magnifico, hein, El Matador, El Conquistador, El Rey Mago. Donc rendez-vous le 29 octobre. Banusu bakomi kutu bakende banganga babetisa mbula oyo ya niveau kindoki oyo. Kama mbula le 29 wana, mbula ekobeta boya te. Fally pa bia tana mbula ya obetaka. Nga mpe Glody, Glody, rappele nga totya imperméable na car. Eh, mpo mbula mpe nga na olongwa te. Omoni niveau naza na posa ya po omoni nga lelo nalinga mpo alobi eh, spectacle osala mpo biso olingi baconseil te ke Jean de nani oyo, Mathieu de nani oyo te. Jour wana namona spectacle. Biso na poto bapimeli biso musique temps ebele. Tant Fally abetaki na tala nano tozwi billet, nafuti billet na nga mpo nakende kaka Bercy. Oyo imagine niveau ya kolinga. Donc nga nafuta billet na nga, c'est-à-dire eza te ke oyo billet président Fally mpo atindela ye bato nde mosusu babillet te. Nga billet na nga nafuta, nakoti mpe navandi mpe na tel concert, après nazongi Kinshasa. On comprend? Et puis, exemple, tu voyage artiste Gaz Mawete, tu voyages le même jour. Donc, ce jour-là, venez nombreux. Bana Bandal, Yabino Moroye, Chocho Bokito, leader des jeunes Mokita, roi Salomon, esprit supérieur. Na bengisi bino tout. Bana Kin Momba. On attend la vie na wenge, ebele ba linga Fally. Kolana te, oza ba fanatique. Ebele, wa petit na bango. Et pour tant beta, c'est la musique qui gagne. Langage. Langage, langage, il y en a bino que, il y en a bino que le langage là, moi aussi j'avais été choqué dans la non, balle ça stade. Non, non, oh, mais pourquoi le bino wana? Tant na ki dernièrement, na ki s'expliquer bino, abi yazo beta musique c'est pas prouver mutu. Aujourd'hui, bon ba journaliste, yo yebi question ni opposer nga po olobisanga bilobela. Oyebi. Non, non, ba bino lo moko kaka amwana na bino. Amwana bino omoni. Bomoni nde akoti Quartier Latin. Bomoni nde bandi. Bino botombola ye. Biso peut-être toyaki na poto kutu. Bongo bino bato botomboli mwana na bino lelo akomi akomi mutu munene, boni botika ye mpo baétranger batonda na bolingi bacamerounais bamata na podium na baivoirien bana kini boza babi jour wana Glody oyoka mpena. Mais Glody asulaka nga na voiture. Glody vie ngabi Glody oni jour wana oyoka on n'aime pas les hypocrites, on n'aime pas bandoki ya gentil. Jour wana biso tout bloqué bloqué na bajou ya mapengele musée. Merci maman. Donc c'est-à-dire le 29 octobre, donc ndenge eza wana, le 29 octobre, ata na beli na osenga Nzambe Seigneur permettre nga na soutenir frère nanga. Bon, je serai là. Tu as ta bouteille de champagne. Amen. Boyoki bino so na sombele bouteille na champagne. Et puis pour éviter empoisonnement bato na bino wana, nga mono yelo coupe no kokabona mute. Kopesa ba ridi wana te. Voilà. Voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup à tous les abonnés de Congo Essengo officiel. Abonnez-vous massivement sur Congo Essengo officiel. Beau s'abonner, beau s'abonner. Je vous aime beaucoup. Nous étions là aujourd'hui à Bandalunga. J'ai passé toute ma journée à Bandalungwa, au de Butunde Mona, Nazawana en tout cas. Rendez-vous le 29 octobre pour soutenir Fally Ipupa Aigle Mobutu toujours. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Ngai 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 yo azali ata basantima yolele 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 Marcelo Cavana wapi ya Christian de Cordes Benilo Kaso wapi.